Mbote na bandeko nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda biso ba oyo bazwi libaku ya kolanda biso na moi bonjour pe ba oyo bazwi na pokwa bonsoir. Alors nde balobaka toujours soki ozolanda politique te politique ekolanda yo. Alors lelo bomoni ngai liboso na bino oyo boyebi na kombo ya bien président Messi ngande mutu nazwi libaku pona ko partager na bino na o etali information politique. Il faut boyeba nini ezoleka finalement na mboka na biso na situation politique parce que tozaka na mboka moko o to bengi RDC o zo sangisa biso o toza to kabolaka même drapeau même hymne national na o yaza awa na bino ba oyo boza libanda. Alors lelo to ko fongola masolo na biso na o etali tournée ya chef de l'État Fati Betonde to benga kae awa boyebi président asalaki tournée na Europe. Mais il faut boyeba banje nini yango exaire se wana nini président esindi asala tournée wana pe pourquoi kaka na ta oyo pe apa wana ebele isusu botunaki na makambo etali este boyo kaka ba soda américain oyo tobengi ba force spéciale bayaki bakitaki na este mais bozotuna ndenge nini ba soda ngo bazosala nini jusque là. Alors tokoyebisa bino déjà na première action oyo force spéciale américaine déjà euti kosala il y a pas même 3 jours. Pe na wana tokosolola lisusu politique en général na ba point nyonso siko toko toucher po boyeba finalement nini ezoleka na mboka na biso. Lelo nde kaka nde tolobaki to a lancé directement na o etali débat na biso. Toko bandande tolobaki na o etali visite ya mokonzi ya mboka chef de l'État. Il faut que le président de la République a bêti déjà une semaine nandambu depuis abimaki boyebi abandaki na Allemagne. Na Allemagne biso tout oyebi président a kendaki ko raffermir relation na biso na Allemagne a participaki na auto bengi na sommet Compact with Africa. Boyebi président na 2020 a kendaka na Allemagne. Entre 2019 azaka na Allemagne a signaka pe ba accord ya minene comme ba construction auto bengi ya ba centrale photovoltaïque pe oyo to bengi lancement ya projet ya chemin de fer oyo ko sangisa au moins 26 provinces mais ba projet wana asignaki et salamaki te suite et sengaki boyebi balma bazalaka un peu exigeant par rapport ya ba pays mususu ya Europe alma po acha mbongo na ye na ya Afrique centrale asengaka mwa makambo ebele mais moni eloko ezokamwisa ba pays mususu koma kaka na tour ya président Félix Allemagne lelo antimi kobimisa mbongo na montant ya 50 milliards de dollars oyo apesi déjà 25 milliards pona esunga projet oyo touti représentant awa ya industrialisation. Il faut que vous sanate président de la République aye kozwa pays na biso nde tolobaka na libulu te mais na érosion bino moko boluti kolanda avant-hier ministre ya portefeuille à lobby tous les entreprises il y a l'état eza en faillite donc ils ont senga plus ou moins 8 milliards de dollars pour na kolamusa ba entreprise wana nyonso. Alors yosko yozo fuzwa bilan ya Mobutu na ya Kabila ozo lingo tiango na mutu ya Fati mutu aboma ba entreprise wana Fati aye kokuta na Onatra batu bazana arrière ya salaire il y a 40 mois. Est-ce que Fati a bêti déjà 40 mois? Donc tant que bozoloba il faut réfléchir makam bozoloba. Alors tala niveau tout l'entreprise il y a l'état eza en faillite pour ezonga ezosenga 8 milliards de dollars. Banani babebisa ba entreprise wana. Il faut bon ça noter que politique ya ba Kabili ezaki ko boma nyonso ya l'état ko sala ya bango ya privé. Fati ko kute loko moko te ya l'état ou eza en forme. On a tra ko lobate. On a tra boyebi bandai ko kotisa ba papa na biso bazo kende na on a tra bandai ko kotisa mbongo na njela ya chemin de fer na ba bateau na ye on a tra zaki na mituka. Mais baboma on a tra tout na ba port na ye. Lelo Fati kokuta na ba port ya onatra ba boma ba salaire bango double privé chemin de fer oyo onatra zalaki kokoti sambo mutu ke kolongwa na ba Congo central train plutôt elongwe na Congo central etie sous 50 conteneurs
eye mais ya kokamwa baboma système wana bakabili ya train ememaka bacontener basala basociété na bango en complicité na baindien na balibanais bango nde bazalaka bameilleur investisseur na bango babomi système ya train ememaka bacontener basala société na bango Transgazelle esuki wana te balandi lisusu Onatra na oyo etali makambo ya bato na ye oyo bandaki kosala batransport mpona kokotisa biloko ya kolia bafandisi babato na mai wana soko okoki kokuta babato ya Onatra evoyageaka te mais bazwi babanière na bango. Il y avait des générales bino moko bolandaki ministre elect ozalaki na coalition FCC Cash premier ministre oyo ntango akendaki kotala makambo na Bukangalonzo ye moko en personne amonaki nini premier ministre soki ezalaka ya IDPS na époque wana balingai baloba omoni mpoka aza premier ministre ya IDPS moto alobi boye mais premier ministre à l'époque c'était Pepe Ilunga ntango ake na Bukangalonzo alobaki nini ke bato oyo basala makambo baza na motema te. Imagine machine ya bilanga bazwango batiango na babanière po esalela bango batransport mais oyo ya leta babato bafandisa yango kaka na bapani moko ya mikie tala niveau président aye kokuta mboka na minute oyo na Congo na Kinshasa ba chantier ezosalama lokola fatia kokuta donc pays ya lambo soki na stade de Martyrs bazo réflexionner ok na 20 mai musala ezosalama eloko ya kokamwa tina zo eza en face awa zo oyo ya banyama fati oyo ezalaki kokotisa mwa mbongo na kesa leta samedi mpapa azwi mwana na ye bake kotala mwa banyama fati ya kokuta na zo ya banyama baboma basala ya bango na kingakati oyo batia banyama soki na minute oyo zo bazo réhabilitango parce que fati mutu abomango donc soko ozobundisa président Félix bundisa na makambo mosusu soko ozoya kaka na ndenge ya haine wana nde sikoyo biso tokotikela yo te yo avobundisa mutu tala nanu akuti conteste nini au contraire yo tango ozo négliger ye bato mosusu bazopesa ye valeur lebi président azalaki na Turquie azokende kuna kotambola pamba te ndenge moko na Allemagne président atamboli pamba te eloko ya kokamba président nano azongi awa te mais bainvestisseur déjà basaute premier déjà baza awa na minute oyo toza na balima awa oyo baye mpona programme na bango ya centrale ya photovoltaïque na chemin de fer na minute oyo tozoloba boye banani baye baza awa déjà bakatarien parce que selon information kozonga ya président lobby na week-end awa président azokende na Congo central azokende osala nini kotia pierre po basala port ya banana projet port ya banana wana ebanda projet ya nini 1960 ezengai kaka président Félix aya po asala ngo mais bino bokotima kaka te Mobutu asalaki yango te mpo nani donc ezengai kaka président Félix aya barrage ya Katende oyo bomonaki bino moko samedi déjà ba conteneur plus de 12 conteneurs ya wagon plutôt oyo train ememaki de Lubumbashi jusqu'à Kasai ememi plus de 3900 tonnes ya matériel pour na basala barrage ya Katende wana barrage ya Katende ekopesa courant na tous les Kasai parce que développement ya place ya mboka ezalaka liboso électricité ya omo président zobunda toujours électricité côté électricité za usine ya koya nini ya koya njela na électricité barrage ya Katende projet nango ebanda aneni 1960 il a failli président Félix aya pour barrage wana banda musala mais yo mutu ya haine tiaka ka haine nayo continuer na haine nayo awa siko tozoloba na makambo etali sécurité. Le président Félix a dit que la situation ya est du pays donc chaotique. Boyebi to koma na situation ni pour nini sala ke to koma na situation o. Yango ozomona tozo marteler toujours poto kene na vraiment pour na midaya to sepeli décision bimi lobi bon bien faire élection tozo ke na recensement na identification ça libiso bien. Parce que kozanga eloko wana nde ezongisi mboka na biso na sima. Président de la République a échoué parce que a kolanda l'inema ya papa na o ya pesa ye. Papa na ya lobaka IDPS au pouvoir.
les meilleures élections où il y a Congo et il IDPS Mutakosali Sango P élection wana to bandana recensement. C'est la raison pour comprendre que la plupart y a des opposants pour comprendre que avec le recensement et que ça la passe tout ça la bakabali na biso. Bon mais ça na tango ma ponami. Bon quel côté ya est. Bon côté ici ba Rwandais, ba Ougandais, bon pesi ba mo ba carte pour ba voter, ba bimisi ba député, bo bimi majorité. Si ko cette fois-ci bo zoé baté bo ko bandande ngeni. Parce que état de siège à Tchekuna et kangi bino kleboa. À part état de siège, unité américain au Bayewana. Et ça, il y a bientôt fongo la mon balamoko poto pesa qui a déjà na ebandé. Parce que belé bazolo baba bengi zandenge ni basoda o ya américain bayaki wana o batozo benga bango ba expert. Bomoni arrivé à basoda américain wana balobaki yango bien. Kokoma na bango awa baye na deux biloko. Bomoni tango bakiti na est bakabwana ki na deux blocs. Bloc mususu bake na oto bengi na park ya Virunga pona kosunga ICCN o ilakisi institut ya conservation de la nature. Kobo sanate park ya Virunga ezalaka première park na Afrique o batu babanda ko ya ko visiter mbongo banda ko kota. Mais afdel tango aye ko bomanyoso aye ko créer insécurité na park. Moyen ba tourisme ba ya ezate. Mais basali ba park na bango privé na bakingaka tikuna batia ba nyama nyoso kuna batike sécurité yango moni ba américain tango baye ba obi to bandina na park. D'ailleurs félicitations parce que ba Moussa na bango déjà to moni déjà lobby ba bimisi des rapports ya liboso ba bimisi na makambo ya park ba yebi ke park wana ezalaki infiltré na o ebengami ba ADF. Bachaki ba infiltré wana de façon que ba tourisme ba yakate. Rwanda azwa valeur. Yango moni Rwanda amataki na Afrique centrale na o etali tourisme. Or Rwanda ba nyama biso tozala ngo ya zaki na ngote. Loko ya ba américain wana premier rapport na bango ebimaki lobi. Ba bimisi ba lobi boye. Eloko aliboso e ravita ya kaba ADF. Eza commerce ya auto bengi charbon ya park ya Virunga. Donc ba ADF oyo apa makambo ba minéraux to yebi bango donc njoka basala ka commerce ya charbon oyo ememela ka bango selon kaka ba rapport par mois na montant au moins ya 1,680,000 $. Pe apa wana kaka ba expert ba bimisi déjà apa makambo ya charbon eza lisusu na makambo ya pêche oyo esala makana lac Edouard. Pêche wana ememelaka ba ADF 100,000 $ par mois. Nde balobaka po o combattre loko il faut yebana no source. Bomoni bato wana tango baye babengi bango ba expert ya makambo etali terrorisme. Tango baye na bango etali terrorisme bakoyamba ya moko te to. Il faut baye bana no terrorisme o ya za ravitaye na nini. Banani bazo ravitaye. Or, à part rapport na bango eza na rapport mususu o eza siko na niveau ya FARDC o ya misi tango fort ayaki nango na sigla eza na mesa siko na ba officier militaire o ba participaka na makambo ya este wana à part ba officier eza na ba député bomoni avant-hier ba ucho kangana Cyprien ya député a participaka na ena o to bengi groupe rebelle pomo na côté to uti. Pour condamner Fati, le bas secteur ni Fati a koutaki ya bien au Fati a BBC pour yo condamner. Au contraire Fati a eko bongisa. Au contraire Fati a eko bongisa. Le président a eko kuta économie ya mboka na maboko ba individu. Nde bango politique na bango ezaki ko bebisa nyoso ya l'état ko sala ya bango ya privé. Orgamal muto abanda ko lesa peuple congolais. Mais mama wana o to bengi Olive ayeko boma makambo orgamanya sali ya yeke égal de façon que ba contrôler libumu ya peuple congolais. Yango moni ba satanda kata ke Fatia ko sali lo côté ba ko bloquer partout donc ko bima ya président Félix ezo leke là-bas. Bandima kate na bakabalo basalaka ye akoyi ko bima parce que ba préparaka tout. Donc ba tiela kai déjà auto bengi donc to benga ka awa na terme donc ya bakinois manioko na mai. Ah ba bosani ki aye pas vrai kinois. Azika ka manioko ba tiela ge na mai ya chimbeli yango abimisi de asombeli yango nguba.
lelo oyo nyonso basala ikomo bima na poisa matata ponyo yo lobi okomi kosenga okende traitement libanda. Pourquoi bazoboya na kende traitement libanda? Naza prisonnier politique to ndenge nini? Papa, traitement libanda pona nini? Ozalaki premier ministre awa. Ozwaki te ko tongo hospitalité. Ozwaki te ko tongo hospitalité. Pourquoi ko sutuki ka lobi? Po yebi les 15 ya wa procès na yo. Bino bosakana ka. Bomona ka elembele te. Bomona ka elembele. Awa mutu akokima te. Otongaka hospitalité to retraité yo awa. Lelo bato ebele bazobi tuna comment président Félix asala po abima na ba piège nyonso oyo batiela ye. Bino bomoni action oyo le président asalaka na stade de match kopesa Congo na maboko ya Nzambe ezalaki facile. Yo moni yango kaka boye na niveau ya spiritualité pezaki makasi. Epezaki makasi. Nzambe azwaki acte. D'ailleurs bomno moko bomonaki Israël atindaki gabe na bango awe pa ya président Félix pour na kopesa ye message o Nzambe atindaki alobaki ni na message wa que le président nyonso zo sala Nzambe ayoki na prière no pesi mboka na maboko masengi okaka eloko moko pesa valeur na bato o basala mbolamu na Congo. Nzambe akopambola Congo nyonso oyo ebunga na Congo oyo epedra na Congo ekozonga. Fati asaini asali kaka maloba oyo bapesaki valeur yango yango wana tofanda awa nani reconnaîtra Kasavubu comme héros national na ba président nyonso baleka. C'est président Félix. D'ailleurs alobi déjà blague tozwa majorité na 2023 pour 2023 bon matabo kita biso toza la majorité. Toko travailler en conséquence campagne ko sala de façon tout parce que toza na bilan na biso na maboko. O toko présenter. Eza na batu mususu azolo bakaka na munoko na sentiment kaka pona la kisamo mais na mutema azomona candidat mususu te akoki ko voter par président Félix. Lobo zaka mute ya mabe. Payer tant aux autres l'école jambe a échoué, yondo ko échoué. Bon le bac gratuité enseignement au cocaté. Lelo et récite. Bon le bac mamba passeport et au cocaté et récite. Bo ganga ka awa na makamba billet ya avion. Billet ya avion et au cocaté et récite. Imaginez mboka na biso kaka moko tozaka na mboka moko po longwaka na Kinshasa China Goma. Na époque na bino. $400, $350. Kolongwaka Kinshasa Chigoma. Tel niveau qui me dit mabe. Mais le lot avec $193. Ce que le lot wana yo on dit maloka félicité parce que vous avez haine. Omoni mbizo mbizo soka komelia ko makani peka. Pe haine na jalousie soke leki ya monde pe makamuta ko mindoki. Donc il y a comme une doki. C'est-à-dire yo molamu na onyo somo na kama be. Yango na lobby atana makambo seni wana. Bozo combattre la binoteka dima wana, bozo combattre le président Félix. Pour ataka dima wana balongoli batie Yesu Kristo. Bokoloba o Yesu wana to moni clarté ya sakana kacha ide pesa na poche. Asakana kacha ide pesa na poche Yesu wana. Nyonso wana toyebi déjà ba carte na bino bozo luka dialogue mais boko lemba ngo boko luka dialogue boko lemba bowela ke élection to kinde na élection era ngoyo au moment où bozo l'exabata na bino pour na préparer dialogue poto yoki bino ba fa le secrétaire na bino auti ko lo ba vantier ke o consensus o lia consensus. Soko zo la dialogue ko zelango ko lemba to ke na élection boluka ke élection to kendango soko mi préparer kité era ngoyo kota na studio préparer chanson remix ya vérité des hymnes pour bon matabo kita bokozenga lisusu luketu bakenda ka élection na discours facha longoli bino discours na munoko boloba okoloba nini mwana nini wazo sanga azotanga na minute ofele o azana minute na 4e primaire a olinga
président Félix alongwa po ye azongela lisusu ba minerval ya $400. Mais il faut zaka mutema mabe. Naza awa toza na Gombe, awa école eza awa Saint-Anne. À l'époque école oyo moi maman ndunda okotangisa mwana te Saint-Anne oyo so wawa. Maman ndunda okotangisa mwana te na école wana. Minerval ba $400 mwana primaire. Mais grâce à président Félix bana bango wana $400 mais baluka $0. Grâce à président Félix billet ya avion à Kinshasa Lubumbashi $400 mais baluka à $150. Grâce à président Félix passeport oyo komaka wa ba $280. La minute oyo ka passeport ils ont fait de $99 à $130. Grâce à président Félix, le boy ko découvrir que mboka na biso ezana une partie que o bateka déjà. Donc toza na Congo, mais ça partie moko déjà ba pesa ba chinois. Ba pesa ba chinois comme ça on peut état. Avoir congolais à kota et se bando ko pesa mikanda. Lelo ebimi puelele. Pe ba chinois na baza aux arrêts. Bo fandi 18 abokangata indien. Indien na polygamie na bino azalaka mokonzi ya wasa. Indien azobeta batu mbata. Abeta ministre santé mbata. Indien wana chi lelo azawana. Tala niveau. Grâce à président Félix, tu as découvert que la fonction publique toza au moins 1 million d'effectifs. Batu bazalaka te mais bazwaka bambongo. Grâce à président Félix, tu as découvert que na mboka oyo ezali na bato musu basalaka na bango te mais par mois a fini bouton tui $50,000 ebimi. Tu as comprendre déjà que président Félix aza na bitumba. Bitumba la minute eza justice na miyibi. Miyibi bosali bloc na bino. Bosali bloc na bino. Bon bangisa biso te parce que bino nyonso bobunisa président Félix bo travailler. Les seuls postes au président Félix a occupé PA au travailler dans la vie na niveau ya pays et ça président de la République. Abima député a séjaté à boyanga ko zambongo na ye. Mais yo muzitu wa osali déclaration. O lobi ke dans séjaté mais na zwa mbongo na ngai. Mbongo eza légitime. Parlement eza illégitime. Oh ba institution eza illégitime, mais mbongo ndeza légitime. Tala niveau. Lelo bato bakomi kotuna IGF azosala musala oyo azalaka depuis kala wapi. IGF azalaka banda kala. Nani apekisa IGF asala ba enquête na ba entreprise à l'état. C'est yo muzitu. Koboya IGF asala ba enquête na ba entreprise à l'état to perdre combien? Combien? Boye baka po matata po nyo singeza mulai. Awa bakokanga mutu te o règlement de compte. Règlement de compte te. Tozong sa Congo na nzela ye moko bomona ka photo ya président Félix Ndachabo Congo ezozonga na nzela bosekaka biso bokomisaka congolais muumbu soko za na mbongo te justice c'est-à-dire eza ya yo te donc ipo mutu mbongo mwana na ya koki ko tuta yo maintenant kaza na mbongo na époque na bino azui susu yo mwana tucha kangisi yo lisoso na époque na bino za bon. Maintenant, à l'époque, le président Félix, le prison est commis à un intellectuel volé. Bien à l'époque, on a bien vu que tout ça yibi bomatisi éclat. Au contraire, le président Félix Tshisekedi, mutusoka yibi tout droit na boloko. Bino wana français comme beta na prison ya makala kuna. Botonji bino na bino. Un vrai mwana mboka ayebi souci ya mwana mboka kuluna ya pamba asuisaka bino mutu bozoyi bate tokosala na kuluna ni tokosala na kuluna ni kani ya bakomi koya na batera tie kuluna ta bazobomba kuluna yango lo momonaka est-ce que papa mwana na ye ya moyibi akoki kotiela mwana ne akwaza moyibi poison jamais akosala tout nini nakoki kosala mpona mwana o a changé. Yango zomo na importance tozo linga président azalaka ka des pères et des mères. Ozomo nza bazo confondre bino.
Zamba zo confondre bino. Président Tango Lobaka, je ne fouinerai pas dans le passé, sous forme de diplomatie. Vie boyebi politique était parce que hier a une école politique. Tango Lobi, je ne fouinerai pas dans le passé. Alobaka en tant qu'individu. Aibi ke mutu afouina la justice, mais bino tu bokenda kaka na be. Oh alobi bo epona nini, y compris yo Moïse Katumbi. Tando bimi moya muke na politique. À l'époque, président Tango Salaka déclaration wana. Yo di réponse au pesa kai. Oh, hier pourquoi le biboye? Il y a des massacres, il faut fouiner dans le passé. Politique à banamikié, mais l'élo. Tango bakomo kanga batata pour nous bazolande la bango. Les mêmes Moïse ango lobi lobini. Politique à règlement des comptes bo limbisa. Sko tout wano lo baga ba fouiner dans le passé pourquoi? Bozo bimaka banamikié. Olobi jo olobaki ba limbisa John Numbi. Dieu est grand, pas même 2 semaines. John Numbi wana babimisi babilo kozolo balisusu. Era ngoyo boyebela po politique eza règlement de compte te mutu na mutu ba kokanga na mabe o asalaki. O bosala na passé de rattraper bino na présent. Alors ebele ya kosola ezalaki mais ta et permettre bisote botika la toujours branché na même chaîne suite ya ba information de bolingaka. Bokozwango na prochain numéro. Ba OP bazana posa au contacter président Messi na o etali ba otobenga ba breaking c'est-à-dire ba information moko ya brisque parce que boyebi ngambu wana bazangi position ba komika ya ba formol donc ba ofandaka bo ba composer logo moko ba beti formol donc olingi o confirmer information contacter président Messi na plus 243 82 73 538 plus 243 plus 243 82 73 538 wana tokosola kitoko. Bonne journée na bino nyonso o bozwi libaku oyo bozwi mwata na bino de façon que to partager bino moi information oyo ya mukolo lelo. Ciao.